Bea Kandu Willy. Monsieur Bea Kandu. Kandu. Oui. Willy. Willy. Bon, on commence. Madame Bénédicte. Madiba Bénédicte. Madame Mativa. Madiba. Madiba. Madiba Bénédicte. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Bea Kandu Willy. Monsieur Bea Kandu. Kandu. Oui. Willy. Willy. Bon, on commence. Madame Bénédicte. Madiba Bénédicte. Madame Mativa. Madiba. Madiba. Madiba Bénédicte. Oui, ndeko, oyo okanga mpo na nini? Mpo na nini? Raison nini etindi oya na consultation ya Mabosoni? En tout cas papa, ezotindi wana ya awa koza liboso eza mwasi na nga mpo na perdre mwana na nzela ya mwasi. Mwasi omoni afandi liboso na biso awa, nkotaki na hôpital le 18 5 mois 2025 na centre hospitalier La Bienveillance, place abandaki kolanda kilo na ye. Mwasi azalaki na zemi? Mwasi azalaki na zemi. Ok, mbala liboso abota? Mbala liboso abota. Ok, bovandi place moko? Tofandaka nde place moko, mwasi na nga na bala. Fandaka na esika moko. Andolanda kilo nde basi balandaka kilo na hôpital. Ntango tokomi date ya kobota na ye, biso mibali toyebaka ke mwasi na nga oyo nayebi ka kobota na date kingani, alandaka kuna kilo normal, akota mpe beko. Hôpital yango Bienveillance? Bienveillance, centre hospitalier La Bienveillance. Centre, ok. Centre hospitalier La La Bienveillance. Bienveillance. Eza wapi? Si tu veux. Na boulevard Lumumba, entrée du cimetière. C'est ça. Donne-moi la carte. Cimetière Nicolas. Wana boulevard Lumumba. Quartier Baumbu, je crois. Lumumba, entrée à cimetière, cimetière ya Nicolas. Ah, ok, c'est Kinkole. Eza première fois d'accoucher. Ok, ça va. Et puis après, maman akomi na zemi, akomi à terme, akomonaki akomi na suka. Oui. À peu près 8 mois, 7 mois, 9 mois? Non, 9 mois normal. 9 mois mpena normal. Ok. 9 mois, c'est normal. Ok, mwasi na nga, c'était le 18 po abota. Ntango nakomi kuna, bamédecin oyo azalaki wana, Mambondo, médecin directeur, ayambi biso mpe normal. Bakoti mwasi na séance po akende kobota. MD ya hôpital? MD ya hôpital. Komoni nani? Mambondo Ayolo. Monsieur Mambondo. Ayolo. Ok, Ayolo. Bayambi biso, bakende kobota na femme sage moko azalaki wana, Gina, azalaki na ye. Bakoti na ye, c'est celui qui oyo asimbaki, asali touche, makambo nyonso tutu, atiki siko service ya bafemme sage Ah, basala. Docteur yana MD ye mo moto? MD ye mo moto ayambaki. Asimbi mpe mama et puis atindi baservice ya basage femme. Nga afandi libanda, moya kokota na sengi bango mpona assiste ye ndenge azobota. Bango bayebisi nga: non, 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 ya pas moyen kuna, basi mibali bakotaka te. Nabi non, aza mwasi na nga, même si na dernier jour na ye funa koma wana, nayeba qu'est-ce qui se passe au J. Babi te, esimba te, bandi kogelenga wana. Nabi dans ce cas là, naobenga maa bokilo aya, nabenga na mama na ngai oyo aboti nga mpe aya, bakutana bango nyonso esika moko, bakota na kati, baassiste ye. Nabengi mama bokilo, afandaka na Lemba, alongoli Lemba na moto ti Nsele, akomi. Mama na biso kuta na problème areme, alongwe mpe susu na mokongo akumama ye ti wana, bakota, baboyi bakota. Baboyi bango, bakota, batie bango toujours à l'écart. Après, nga sikoyo nde na bandi sikoyo kotombokela femme sage wana. Tuni problème ezo se passe eza nini? Oyo te, ordonnance yango oyo, Tosombaka kisi na pharmacie na biso awa. Kisi ordonnance na biso ebima libanda te. Baza na pharmacie na bango moko, eza interne na kati ya hôpital. Bapesi na ordonnance, natie loboko moposo mwa moke Nzambe apesaka biso, nafuti bakisi na nyonso bapesi bango. Natuni bango: kisi oyo bokomi, baprescrire, eza mpona nini? Yo olingi olekisa mayele mpona nini koyeba ebele boye? Natuni: no, eza nzoto mwasi na nga, funa yeba na contrôle kisi nini. Yo oza droit oyezalaki te. Kisi oyo topesi oyo eza kisi, eza mpona boye, mpona boye, mpona boye. Soki kisi ya matata, kisi ya matata nde basi bazalaka kobota defa mpe bacubi kisi. Soki ya matata, mwasi abota, fo yebisaki eza kisi ya boye. Esinga wana etali yo te, wana ya mosala na biso. Wana femme sage. Femme sage Gina. Kombo na ye Gina? Kombo na Gina. Mama Gina. Ye mpe nde moto abandaki koboya bino bokota? Ye. Ok. Mama Gina aboyi tokota. Oh. À un moment, na fai na nga, c'était bien certain dimanche le 18 na 10 heures, nde nayaki na mwasi na nga. Nafandi ti ntango tokomi pokwa, na sentir culpabilité. Atuni bango: mwasi aboyi te ti sikoyo, mpona nini? Wana osali ya 2 jours? Te, le même jour. Ah, le même jour. Le même jour, tokomi vers ti 18 heures, nde atuni bango: mwasi aboti te, mpona nde nini? Kokendaka kuna jour nini? Dimanche. Dimanche na 10 heures. Dimanche na 10 heures. 18 5 2025? Oui. Ezalaka dimanche? Ezalaka dimanche. Na yo nini? À 10 Na 10 heures. Dimanche 10 heures, ouais, ok. Ti pourquoi malgré badébat eleki ya nakota, aboyi. Nabengi bamama bokilo, baye bamama bokilo bakota, aboyi. Heure wana oza mpe na accès na mwasi no? Tozomona ye mpe? Nazomona ye mpe te. Wana depuis dimanche? Depuis dimanche, nazalaka libanda wana. Po grande surprise, nayoki kopesa ye telefone. Nasengi mutu moko azokota kuna na kati, femme sage moko: zwa telefone, opesa mwasi na natie méga, natie na unité. Na facilité. Nasala na facilité oswana loko naomona ye su te, mais naza na facilité ya kose communiquer na ye. Emonga mona afandi wana na odéranger position mwasi azoesalaki. Jusque là nazokaka mpasi na libumu, solution eza te. Batiki nga likolo ya mbeto ya nga moko, nazobaluka, moto akosimba nga taka. Bakoti babeye, dongoli nga, asali bo, asali bo wana. Mwasi nano na conscience ezosala. Ntango tokomi lundi nango na ntongo, natuni bango: juste bopesanga problème ezoleka eza nini? Oyo te, ezala calme, akobota na ye kimia. Bayebaki te ke eza première fois akobota na ye, batokolizaki ye. Totuni bango: kotokolize eza nini? Oyo te, kotokolize eza kofermer col, donc babloquer mwasi col. Bon, bo bakokanga col ndenge bakokanga ngo mpona nini? Batokolize, mais mpona nini? Bapesi raison nini? Bapesi raison ata moko te. Non, babaki zemi eza prématuré. Moi, je dis non, zemi eza prématuré, zemi na ngai eza en terme. C'est comme ça, bozwa mobali na ngai ya bokotanga échographie avant bopesa ngo. Oh non, yo lingi okufela biso awa. Ntango nayebisi, nazokoka susu te, apesi mwana azobouger. Toa tokomi mercredi, s'il te plaît, senga ata bon ya échographie, tokota échographie, toyeba position mona yango eza nini, parce que l'enfant ne bouge plus. Tozosenga bango échographie, aoblige bango. Mobali na nga oblige bango: bokota mwasi na nga échographie, toyeba position ya mwana. Maman présidente ya bafemme accoucheuse, mama Gina, donc la maman est très compliquée, aboyi na degré zéro. Toyokoma ba 12 heures, bayomisa biso. Bon, esi bon, naza na makasi ya kotelema te mpona kokatisa na prince mpona échographie. Babi te, okotelema échographie. Échographie kaka mpa na bango to libanda? Balakisi mpe mwana selon bafoto balakisi mwana, so tointerpréter mpa bato mosusu. Attends un peu. Azalaki dans l'état inconscient wana. Masonga nabetelaki état inconscient parce que lorsqu'on arrive le mardi soir, namoni clair te. Ntango namoni clair te, nalamusi désordre. Nasengi bango bopesanga na mwasi na mwana aza na limbo ya bato na nga, nabima na bango, nakende luka hôpital oyo eza digne, oyo akobotisa mwasi na nga kimia, nayamba mwana na nga na kimia. Babengeli nga le sécurité qui était là: bimisa ye. Lokola le sécurité ayebi ngai mwa malamu ke type oyo azalaka boye likolo, soki ameki obimisa ye na peut-être peut-être ekoyindela nga. Le sécurité asekretari esinga: grand monsieur, toyebi yo quand même, bima libanda. Sa nini, kende. Nabi: ah, ngai so bakobimisa nga awa, babimisa mwasi na nga aza kuna, parce que ça fait déjà 2 jours o mwasi na nga kobota te. Nde toyei koconclure akobota na butu. Ya mardi wana vers ba 1 heure 0 heure nde oyo aza abimi, oyo te 1 cm, oyo te 2 cm, oyo abimi, oyo te 3 cm. Moto akobima na précision te. Moto moko mpe azopropose te, ata par exemple basala césarienne, proposition? Proposition eza te. Tant tokomi mercredi vers 8 heures na ye, et moi je m'attendais la nuit ya mardi ke bakobenganga mwasi asali nini, aboti, parce que moto akogarde ndako aza te. Ngai nalali na ndako, tous les deux mama, mama na ye na mama na nga balalaki na hôpital sur place, bagarde malade, sans compter batante na baleki balalaki wana sur place, bagarde. Alors tant tokomi mercredi yango, tokomi vers 10 heures, ndenge ngai naye kosenga bango par force, tie tie tie, esimba te. Mwasi fa kote échographie, yo koexige bato ndenge nini? Na exige fa kote échographie, ekende ofuta mbongo kuna. Non, non, nabi mbongo eza problème te. Ngai aza mposa bongo ya bato, ngai na posa mbongo te. Échographie combien? 20 dollars. Nazwi mpe mbongo na ngai, nafuti échographie 20 dollars yango mercredi le 21, nafuti échographie. À ma grande surprise, bazoyesanga mutuka oyo ya ngai emema mwasi na ngai na hôpital, parce que baza na système ya hôpital eza na ngambo ya kuna nde eza na bamatériel ya baéchographie, bamakambo nyonso kuna. Oyo eza na ngambo na morgue na bango koto oyo oyo eza juste na maternité akobotisa na morgue. Donc moto abimi na maternité aza facile bakotia na morgue, peut-être so da babomi déjà kale. Naye kozwa mwasi oyo anga moko, baambulance na bango efandi, parce que natia na mutuka kati na ngambo. Nazwi mwasi lokola ngai nde naza na intérêt ya kobikisa mwasi na nga. Bango baza so na intérêt wana te, po ayebi eloko basali kotokolize wana déjà ya koferme col. Natuni bango ndeni tokosala ke col wana efungama, parce que daya botokolizaki ye déjà kati ya nano échographie, ebo tokoyebela nini tokosala na kati bango na kati kene échographie. Tokoti na échographie. Échographe, c'est celui qui m'a dit: awa mwana aza na mwa état ya kobundabunda, mais bosala effort, bapasola mwasi, babimisa mwana. Là on est encore mercredi, non, tomoni jeudi te, non, tomoni point pokwa, quand même pas pokwa, mercredi. Nazongi wana, nasengi bango document so basima, soki ezali na signe, soki opesa bino en avance mbongo, napea bino en avance, bopasola mwasi na bopesanga mwana. Nabengi pa bokilo par téléphone, on a décidé ensemble avec bokilo nanga, il est d'accord, bapasola, bamisa mwana. Mais le bi net ne peut pas faire ça, ekosimba te. On a toujours médecin directeur? Non, l'autre médecin, médecin, l'autre médecin. Mosu nde na maîtrise ka elongi, mais kombo na maîtrise te. L'autre médecin na boyi. Ntango aboyi, nabi: oh, dans ce cas ici, je peux faire comment? Mais oyo te, ezozalaka patient, mwasi akobota ti tokoma jeudi na ntongo, obota na ye, aza na problème te. Bon, c'est le médecin qui décide, parce que biso ntango moto akei na hôpital, aza na état inconscient, ayebi eloko oyo ezoyela ye te. Bon, nde bafo baapprendre ngai ke tosala boye, tosala boye, tosala boye. Ntango na osenga, c'est parce que naomona mwasi na kati ya souffrance ya makasi. Tokomi jeudi, elo ya malunga eleki eza te. Natomboki, nasali désordre na hôpital wana mpo bapesa ngai ne mwasi na ngai transfert, bakende, nakende na ye. Babengani nga, batindeli nga na polisi azalaka wana, benga na ye, yosala désordre awa na place. Bobengana, bopesaka na mwasi na mwana, nakende esika mosusu, bapasola, bamisa mwana. Omwasi façon olelela nga, nga motema kote oyo ezokende kobeba. Mais bopesa ngai te, soki bokomi na cas urgent, bopesa ngai te. Tokomi vendredi na ntongo, namwisa nsempa, nayebisi bango naza na mposa akota su deuxième échographie même semaine. Mercredi tokoti échographie, tokomi vendredi, nexige bango su échographie. Babengi moto ya échographie, azalaki moto mosika wana. Ye sikoyo nde aza boye le vendredi vers 10 heures du matin, 10 heures, makila déjà esili na nzoto. Bakomi kosala perfusion, baexige nga nasomba makila kaka wana. Nasombi ya transfusion, nasombi makila. Akomi kotoka sikoyo, kotoka ya suka, kotoka oyo kosentir moto aotoka, donc bilamba epola, moto aobimba sikoyo solo, kotoka pene ya suka. Mama biso atali mwana, abi: o belle fille nanga, makila eza osila, so tosali erreur, toperdre ye. Mwana nga mbali, fongola miso awa, balinga balia biso motu, fongola miso. Tomboki na badocteur, nabi koma mama, mama nini, tozokomi akomi consultant ya mwasi na nga po ayebake makila esili to esili te. Aussi longtemps bino ba docteur boza na ba femme sage, zwi kwa kizungu trouble nde ezalaka, baye ba prélever makila oyo te, somba sachet ya makila kuna, nasombi sachet ya makila, facture nango mpe eza. Baza na banque du sang wana? Baza bana banque du sang sur place. Facture nango mpe yango ya makila, nasombi makila, babandi kotransfuse ya makila. Entre temps nayesi na exige bango bobengelanga moto échographie mpo mwasi nanga kota susu deuxième échographie, parce que ntango ndenge komi kama transfusion ya makila, naso na confiance ya moto awa te. Tombokeli bango makelele ebimi wana, kuta babengi échographie, moto échographie bayesaki ofuta mbongo na ngambo, naleki mpe na ngambo mpe susu nafuti mbongo. Eza loko okati boulevard, ndenge eza boulevard 30 juin, fo okata na ngambo. Donc hôpital eza hôpital mpe eza so kuna, même hôpital na kati na ngambo, nake nafuti mbongo, baexige nga na bima so na mwasi kaka ndenge aza sous transfusion makila wana, nano esili kutu te, bakati kotia transfusion makila mpo akende échographie, moto échographie aye. Bon, nga lokola naza nanga homme du domaine te ya hôpital, nasimbi mwasi na loboko. Dans ce cas là, siko bapesi nga accès. Ntango bamoni ke ekomeli bango dur, bapesi nga accès ya kokota place bando boyeke nakota wana. Tout le monde qui était là comme bandeko na nga, bapesi bango accès mpo bakota, mpo basimba mwasi. Ntango bamoni ke ekomi dur, nakoti mwasi, baexige nakotisa mutuka no, nakoti mutuka na nga, natie mwasi na kati ya mutuka, na kati ya na ngambo. Tokóma na ngambo, mama moko infirmier azalaki na ngambo, atomboki na bango, abi mwasi na muntu, mwasi na zemi na kati ya transfusion, bino ata kutu médecine yango botanga ya boye, moto na kati ya transfusion se bokotelemisa ye po akata, mais eza deja vertige, moto akokwea akufi, impossible, nano esalama te na médecine. Ntango mwa mwasi wana atomboki na bango, mama wana badio te, boma moto totya na se, tosala biso toza révéler bango esprit, bazonga na ngambo, moto échographie aya. Nga nafandi, nazoyoka bango. Tokomi na ngambo, moto échographie aye. Échographie nga katiaki eza machine fixe, zo nde échographie eza portable. Baye na échographie, batandi mwasi na mbeto, échographie, bandi osala mwasi échographie. C'est l'échographie. Oyoki elengi ya Kongo.